Cinématographique La Liberté. Liberté! Libre! Libre, libre, la liberté, tozali. Libre, libre, la liberté. Noko et puis ni herbivore, yo ozondima teke na mobali, nzela na tuni, ozondima teke na mobali? Te, naondima te. Bonjour, bonsoir, bon appétit na balandi nyonso ya Chati la Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube. Artiste et comédien, mais tu parais comme un musicien parce que vous avez un camarade de musicien, bima mbola lokola ba musicien, c'est dit à quoi? Nga kolata lokola bamusicien te. Nabotama propre, nalataka bien, nakaka mpena nde boye. Donc lokola bamusicien, c'est trop dit, mpo nga naza artiste. Ntango oloba lokola bamusicien, eza na bamusicien mosusu batape lokola nga te. Eza kaka propriété oyo tokoli nango, tobotami nango, mais je ne suis pas sapeur, je suis non sale, swag non stop. Mwana ya mama Babi Kuitila Linyongo Rachel, mama na Soraya Abel Rondi, napesi bambote ebele. Sœur nanga Claudine Asemila, double nationalité, Canada, Londres. Ye alingaka nazala boye. Ozomona soki amoni nga boye wana, omona bamami Kabuya na Paris wana basepela après fait la merveille, oselaka te. Banadi ya nkuna muka moi mpe kananga, banadi ya nkuna wana, omona bana basepe, mwana moluba ya solo. Donc esalaka bien quoi. Merci beaucoup. Et quant à moi, j'ai dit des salutations à Alessandra Luzolo, kuna pe na kata State, toujours pour nous soutenir Château la Star Masolo. Parlons un peu de Masola théâtre. Pour faire la merveille. Osala théâtre, ezalaki passion, to ezalaki okopiaki mutu moko azalaki idole na yo, oyo apusaka yo un jour osala théâtre? Kopousse ekoki kozala mpo totala bagrand bazopousse vers parfois ya eloko yango na apprécia bango. Nga déjà ezalaki inné, donc eza ya makila. Il y a des fois na baarmée de salut totanga wana, bazosekisa bato, bazomonaka aventure, bato bazoseka, mais kozala mwana moke omo ozeba oza nango te. Mais bamikolo bazomona nde balobaki ata mwana moke amati likolo ya nzete, mokolo oyo aza na se ata vandi aomona ye. Donc ndenge mwa mikolo bandaki komona, balobi ke te non, garçon oyo akozala artiste ya monene. Preuve ane na bajournée culturelle, école bandaki kozwa nga na osekisa bato. Elelo oyo esengaki orientation et nazalaki epa Jojo Molex, tozalaki na Afrique du Sud. Napesi bambote ebe. Na 97 tosali première film et après naye komona ke nazobima te, na ke nanga pembe na mayamba loso mokili made, nazo évolue na eti lelo naza. Donc c'est ça quoi. Eza passion, eza te ke motu moko boye apusaki pour faire la merveille aya vers théâtre, mais ye moko passion na ye? Te, non, ezalaki mpena passion na ngai. Preuve ane nani eloko oyo nalingaka koleka mosala oyo eza te, ozomona. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Na théâtre eza na baréalité ebele. Lelo théâtre ekota banzonzingi ndenge olobi wana a pe na kini. Baavantage nini oyo omona na kati ya bathéâtre wana oyo etika yo otikala ti lelo? En fait, na vivaka na boulot oyo, c'est vrai, on ne paye pas comme il faut, nde ezalaka kaka, faut tozala clair, mais tozalaka toujours na plaisir ya bafan oyo batalaka biso, tolingaka bango trop et surtout tosala yango mpona bango, mpona koéduquer masse, na koéduquer société quoi. Donc tosala yango d'abord mpona amour vrai. Soki mpona mbongo, eza mpasi. Mbongo mpena bafutaka biso te, fo nabwaka moto mpo mo epakolama ezala, ozo comprendre. Faut tozala clair, mais na moke yango mpe tozwaka, fo ozala mayele kos'organiser mpo ozala mabe te quoi. Baclémence Mutamba, moninga Nadia Nkuna Mukaji Mwimpe, Clémence Mutamba, bambote ebele. Raisha Mata, mama surprise, Nouche Coiffure na Paris, et puis mama Dorcas, mama na Raisha Mata, bambote ebele. Donc na Château Rouge wana, mama Dorcas, donc mère aleki quoi. Balobi théâtre efutaka te, il faut kaka tobwaka lokola bale mignon garçon Patrick Mleba mpo ozwa mwa code euti direct d'États-Unis. Pourquoi théâtre il faut kaka obwaka? Effort nini pendant ce temps osali na théâtre oyo omona oyo ekosala mpe piston mpo théâtre efutaka, même à part bamabanga? Bon, na ndenge mabe te, nga moko vraiment eza pasi, nga moko eza pasi, mais au moins ministère ya leta culture et puis kobwaka bato ya nango mabe, toza kaka d'une manière ya récompense ndenge bato basoutenaka biso, manière ya korécompense bango eza kaka na etando ike. Il faut pas oublier donner les banto, eza mwa culture na biso ebanda kala na miziki yango, vraiment te kotengamisa, mais sauf que elekaleka ebele te mpe ebebisa idée bozosala likolo ya mabanga. Koyeba place ozoexploite yango, ozobwaka yango ndenge nini. Eza lokola na bisere na ngai mama Emili Nzemba, aza na Londres, mwasi ya bato ave na nga tous pepele ya mbetolo. Ayebi makambo nazoloba. Kunzi Bilela ayebi, Fleury Litoki le Terminator, baza famille, bayebi. À tout moment tosololaka. Baya Jacki Luyindula wana, grande sœur propre. Tozoyeba na basanté ndenge nini, manière mpe ya kopesa bango mbote, toprofitaka na makambo oyo. C'est ça quoi. Merci Bouffi la merveille. Quant à moi, je dis merci à Rit Mayama. Babimi Rit Mayama, Mayama. La belle, kuna pe na kati States, toujours pour nous soutenir Chatina Star Makasi. Bato États-Unis ebele. Lokola ba Alda Chims, motema Stefi Moseka. Na kati ya Chicago. Nga mpe napesa mbote na États-Unis. Christian Kwavuvu, tonton fantastique de Colorado. Christian Kwavuvu, tonton fantastique de Colorado. Napesi bambote ebele. Et puis donc esika ozali, na kobosana te. Donc bato tu balingaka Bruxelles, bana Tatu Mutombo baza na États-Unis. Artiste, hein? De avec toi. Ya Papi Maibelanga, ya Papi Maibelanga, ya Papi Maibelanga 001. C'est bien. Oui, Balobi, États-Unis, Karami, Kana, Canada. Quant à moi, j'ai dit merci à toi, Herman Kassongo. Balobi, Herman Kassongo, Molimo. Hein? Mon papouche. C'est mot Herman Kassongo. Oui, mais Brifi la merveille, na kati ya monde ya théâtre, est-ce que vous rappelez ce film ya liboso sala? Na mona na ndenge ya pampe mbale to na nzonzinga. Film ya liboso nasala na RTNCD, nazalaka Jésus. À l'époque, oui, tojoua na bacouple Buloba. Etombaka, ezalaki film moko totourne yango. Omoni RTNC kala, bon, en fait nakoloba ndenge wana, théâtre du genre quoi, badécoré plateau nde tomona bagroupe salongo. Théâtre. Théâtre. Et puis kala kona 97 nasala yango. Et puis wana eza, et puis na néglige baimage wana, mais couple ya Buloba baa nango, bayebisa ba Buloba atakenga bi na ngai so opesi nga dekaza bière ya sucré, disons non, opesi baarchive, parce que baarchive to ezalaka important mpona parcours ya motu quoi. Omona Messi akomi lelo grand, mais baotia baimage na kala, omituni bano filme nini, bayebaka ozali ya motu monene to donc pa monene, eza ndenge wana. Te, frousse ezalaki caméra ngo ere moko obeyaka mystique, tomesana nango. Ere moko ozomona ngo lokola munduki, me wana appareil moto asimbi maloba oyo orepetaki, ekomi liboso, komi otatone ti au fur et à mesure baoriente yo lelo mpe, c'est ça. Bathéâtre banzonzinga eza ebele ebele. Tokosite mwa bakombo na bato balingaka yo, bameka mpe kofuye fuye, bayeba bathéâtre ozalaka mwa ebele, baparcours. En tout cas banzonzinga eleki ebele, na oyeba na batitre te. Il a des fois totourna bafilm mosusu, babengi oye kotourne, mais titre oyebi te. Ngai na tourne kaka jour na ngai par rapport à histoire, nakei, baya kobenga yo, film moko ebimi. Singa na tourna na ve Takinga. Talaka grand oko Takinga, ngai na tourna na ye. Yaka, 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 yaka Brifi, yaka ye, yaka mwana mokonzi, mwana ya Ntsakala, mwana ebakata vimbo, yaka, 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 yaka ye, yaka, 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 yaka ye. Wana Takinga azoyembelanga mpo nga nalamuka na ntongo avant nakota mpe nakende na salle de bain, salle de bain fa yembelanga douche, nzemba salle de bain. Donc c'est ça quoi. Ve na nga Dieudonné Imame isi ngbengbe, ve na nga Dieudonné Imame isi ngbengbe, le boss Nico Yambo, ve na ngai, donc nakobosana bolamu na yo te, le boss Nico Yambo, le boss Baby Luango, le banquier Rao Bank. Merci na déplacement, c'est que bien, donc on est ensemble quoi. Théâtre wana olobi marka yo, nga mpe marke nga mbala moko. Bagenre ya bathéâtre bongo lelo actuel? Ezalaki ya producteur Major Bisadidi. Pourquoi ezalaka lisusu te, baréflexion ya bongo namona yango lisusu te? Ezodépendre na histoire, ezodépendre na réalisation, ezodépendre na baacteur oyo baza kojouer bapersonnage wana, ezodépendre na bango tout, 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 tout. Donc c'est ça. Brifi la merveille, théâtre mpe lelo ekoti na mwa buzoba mwa mokie. Tolobela yango kaka parce que toya bapandisa yango. Théâtre na kala ezalaka koéduquer masse ndenge olobi, mais lelo théâtre ekoti mpe na babêtise. Ozomona film, mais éducation na kati ezobima te, ebimaka trop bêtise, bêtise, bêtise. Ya mabe eza que bato bazobosana ke bango mpe baza baparent. Censure mpo kaka na internet eza te, mais na ndenge akini so olekisi babêtise, bakokanga yo. Censure na internet eza te, mais toyebaka ke lelo okoloba babêtise ba n'importe quoi, 5 ans, 10 ans, 15 ans, batakisaka bana te, papa nando babêtise. Donc c'est ça quoi. Théâtre. Et puis ça dépend de l'éducation quoi. Koloba bêtise, bato mosusu baluka succès, okosala no mpe succès, mais na caché nini, bayebi ke te. Omoni yaya na ndoki, oakomi da star, mais yaki ndoki, bayebi koza ndoki, bakoki okomi référence. Omoni lupango wana, yaya na ndoki aka kuna. Yo boulot oza star mpo oyebani, mais ndoki. Donc faut oyebaka babiloko mosusu, toyeba yango. Brifi la Merveille, ojouer barôle ebele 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 ebele. Rôle nini oyo osesantaka yo? Nga aza polyvalent, nasantaka à l'aise na rôle tout. Nga mpena so dans si bato bayebi. So babino Brifi ajouer pasteur, ata suki ekoya. Dernièrement natokata yango, soki na nga nazongisa, nazali locks na nga moko, nazongisa yango, okosepela na nga. Et puis moko otuna: ah, pasteur asolo to lokuta? Tala yale. Tala eza nango. La répétition, la mère de la science. Nakoza na difficulté eloko moko bo, au fur et à mesure ya travail nako atteindre yango. Fidélité na yo makasi epa mama Mbali Osombo eza eloko moko étonnant oyo bafani na yo mpe balingelaka yo mingimingi mpo na yango. Komonake lelo oza star na kati ya groupe moko boye, oza na yo mpe star, okosala eloko na yo, okokende mpe kote mosusu, okosala mpe nde bakoma lelo o carrière soki nini. Mais lelo fidélité na yo kozala pembeni ya mama, c'est dit à quoi? En fait, ngai viazwi nga mpe moke lelo ba 17, 16 ans, toke 17 ans. Nalingaki d'abord un amour vrai. Ce n'est pas dit que je suis incapable de faire quand même une groupe. Et puis na valeur, na vitesse na nga, oyebi ke songa na une fois nalobi nasala groupe, ocomprendre. Eza di ya nalingaka ve trop, nalingaka mpe boulot na nga trop. Nzambe kaka moto ayebi destin, mais eza juste kaka amour vrai na yango mpa na ye oyo etikali, Nzambe moto ayebi. Conseil na bato oyo mpe baza na bagroupe théâtral oyo baza trop nomade, bacollègue na yo oyo lelo bavandaka te, donc so otuni ye carrière na ye, akobetola ata aza 20 groupe aleka nango na. Yo nga nalingaka soki okondamner badépart te. Non, pas condamner, mais quelques conseils. Kopesa conseil, naloba bango quand même sérieux. Oyeba makambo tomonaka na bisika tozali, faut oza mpe kaka na motema. Et puis surtout ndeti nga boye, eza facile te. 16 ans eliki bateke na 16 ans na vimbalo, aza kaka na babolamu ebele, aza papa na ngai. Bolamu ya papa, aloba yango na tele te, epini mpe ezali, mais di ya kowumela ezobakisa mpe confiance. Donc bato bazengaka kaka kolongwe. Tout le monde n'est pas leader. Eya na moto mosusu oza kaka na esika ozali, ozo se retrouver mieux. Vanda, zala, ozowela nini? Omona ozalaki likolo, ekisa kolokaloka, ekitisi ya loka prison edimi na ngenge, kolongalongalonga ekitisaka mpe moto. Longwa, si tu es fort, baprépara makambo, tosala esimba. Brifi la Merveille, théâtre ezalaka na CD à l'époque. Lelo ba YouTube eya. Théâtre ekoti vitesse nde baobenga yango vitesse ya YouTube, ekoti YouTube. Différence ya ndenge tobanda kotekama na ba CD na ndenge lelo ekomi YouTube, ozomona yango avantage to eza désavantage? Avantage eza na YouTube, parce que théâtre liboso elesi ebimi na Paris, ebimi Belgique, bato États-Unis baozwanga après 6 mois, 5 mois. Bango babengo na retard, totali film a, mais okede ebima yango na Baparis. À travers YouTube, internet efacilité bato batia yango sikoyo monde entier batali yango. Mais epermettre ebomi kopa baproducteur ebele banda kosala film. Film ekalela kotourne ata mwa boye, bafuti ata mwa 300. So obeti 10 film, osanti mwa 3000. So oza mayele, kobomba, olata mwa 500 to 2000 to 1000, disons obombi. Donc mais lelo eza so ndenge wana te. Ah, so mpo osali te, visibilité eza te. Mais moto na moto na ndenge atravers na boulot na ye, alingaka boulot na ye. Donc c'est ça quoi. La Merveille, baninga bakomosala yo bafilm nde toyobi vitesse ya YouTube, mais nayebi te soki déjà yo mpo koma kosala to nanu te. Ena nasali te, mais déjà nazoyebisa bato tout oyo baza sûr na nga, oyo balingi totravailler, je suis prêt ya travailler na bango. Et puis kala mingi te bocomprendre makambo na oloba. Je suis prêt ya travailler na bango, bodouter te, botisamaka manger, tosolola, tosoli na so bien close, eza normal, osala nanga quoi. Baproducteur bayaka mpe so bamoni œuvre moko boye quelconque déjà aussi yo moko koma, est ce que bakokomela yo to yo moko? Eloko nyonso to tosala na groupe, nakoma yango nga te. Ah bon? Tout. Elingi koyeba te ke mama Mbaloso aza incapable, aza nde na confiance ya mwana oyo apréparé yango. Omoni nasalaka mosala, eza kutu mama kohésiter te. Ekota mpe mama. Ah. Oyo baartiste ebele azaka artiste. Na génération na nga, bon, wana eza na mama azanga ntina, bato bayebi. Et puis ocomprendre kaka Brifi na bavitesse mosusu. Donc c'est ça. Brifi la Merveille, idole na yo na monde ya théâtre, idole na yo ya papa? Otala na TV na idole na yo ya jeune lokola yo, omona asalaka mosala bien. Nalingaka ve na nga José de Londres, Facile Agare, Sida Bilele, we palin. Descendance na yo ya Bilele. Wana nga na saper te, Londres na saper. Yango mpo ani babengaka mpe basaper, bato mosusu bafanda. Swag non stop. Ok, swag non stop. Victime. Et puis na kota bapapa bave kwedi, vraiment baza bapapa oyo ya koloba eza te, aincarna bapersonnage ebele, Kiwara, donc mabebele ebele, nasepelaka na ye. Donc c'est ça. Côté les dames? Na basi, bamama pembele bave na nga vala, basere na ngai vala vala, Valentine. Et puis baza mo ebele, bamama Shako, bamama Bipendo. Et puis na génération tozomona baza bapeshanga, bazali babelvi, bazali bacoquette, bazali baexcellent petit na nga, azali, baza ebele. Voilà. C'était là Briffy la Merveille oyo tozomeka mpe. Ezalaka Fox. Yo ye na Fox moko boye, nga mpe na ye na Fox moko boye, mpe na Fox moko yango omoni so tofrappe lokola toyebani bajeune. Mpo nga na olinga oleka nga te, me na olakisa bulo na nga ah ouais. Briffy la Merveille, okota mpe makambo ya bapublicité. Lelo kini monde entier eyebi yo mpe lisusu na kati ya monde ya bapub. Publicité na théâtre eza na relation nini? Ça fait partie ya opportunité, hein. Théâtre nde esaliki badécouvrir nga. Publicité ezali opportunité oyo mbongo na kozwa na théâtre diku te, mais na publicité nazwi yango, mais eza na misi espace ya une minute, 2 minutes. Nga naza parmi le jeune artiste comédien oyo omonaka bapano par-ci par-là ya basociété minene, babraco, babralima, bavodacom, bawestern Union, bakabelo par-ci par-là. Eza mpona mosala na nga. Alors yango nasalisa yango blague te. Nayebisa bato tu entre, nayebisa bato tu nini, nafungolaki nini na nga, nini, agence publicitaire na nga, bamarché. Soki eyei, bokomona BF Production, BF Production. Donc B comme Brifi, donc bocomprendre quoi. Donc BF comme B, B, B comme Brifi, F comme fraîcheur. Bocomprendre à travers baopportunité oyo tokosala, esala bien. Alors na hésité te, bana poto tu olingi basalelo publicité na flat, na magasin na yo, na produit na yo, na eloko moko boye, n'hésitez pas. Brifi la Merveille là, mon numéro c'est 243 89 633 089 633 089 633 0676. Donc plus 243 89 633 0667. Ve na ngai Jano Ngamba, nayebisi bana tu ya poto bosepela ndenge bosepelaki Kine Paris, agence assure chez GNT Service. Alors lelo oyo bana Ngola sikoyo, bondeya, bondeya, botarde, bonoit, bosepela parce que GNT Service déjà ekiti na kati ya Lwanda, ya na Ngola, na Lwanda. Donc bana Paris, olingi otinda eloko na yo, kohésite te, ezowumela te, ekomi biloko sécurisé, makambo tu quoi. Onela masa na nga Kembo Nzila na kati ya Lwanda. Et puis na Afrique du Sud, fona na reconnaissant bato bayambanga, Dudulumu, papa na Didiston, merci na yo papa Didiston Dudulumu na Cape Town. Et puis napesi mbote na Didie Pia na garçon Stemae, merci, naza reconnaissant na bakolina oyo eyaki, Dudulumu mpe kolina oyo mpe eyaki, ve na nga Jojo Mulais na Jobour. Et puis de Boss Kaska Sereka, bambote na yo Dide Shombo, Petit Jésus, BBC de Jobour, bango tu nalingi bino mingi. Merci beaucoup, Brifi la Merveille. Nous sommes chutés à la fin de notre émission d'aujourd'hui, toujours chuté déjà. Brifi la Merveille, bah, programme, il y a groupe, bah, programme, bah, y a, bah, prochain film, et bah, y a, bah, déjà, Kalamine Tezo. Déjà, vidéo film Masika. Nasir outi ozalaki kotala tout à l'heure, bo briske nga kuna, omoni nga ntango olandi nga koto briske mpe kaka okuti baorépété pièce nga santé ningani moke, baorépété pièce, donc nake te. Et puis pièce ya sika tozobanda yango déjà, je pense semaine prochaine totourne. Ah, Kin boleka dia na chaîne mpo bana poto baoya na vacances kala mingi. Congo Web TV, lundi à 22h juste, mardi na 10h. So yango ntango na ndenge libanda obe na TNT libanda mpe kotala yango to koma beti www.congowebtv.cd, c'est ça. Quelques salutations na bato balingaka yo, bafan na yo, baza libanda mboka. Bambote ebele na Filo Lumengu, Aigle Jaune, bambote ebele na yo. Donc Nzambe apambola yo. Bambote na Belbiche Mobunga na Belgique, bambote na ngai na sœur na nga Claudine Asemila, double nationalité, na kobosana te. Bambote na la princesse de Paris, Jessie Mbavu. Et puis bato tout balingi nga, bana basi, bana mibali, bolingaka nga trop mpona boulot, baremarque, baconseil, bobenga ekosala bien quoi. Noko et puis ni herbivore, ozondima teke na mobali, nzela na tuni, ozondima teke na mobali? Te, naondima te. Vraiment, donc yo ozondima te? Te, nga naondima te. Comprenez pas. Mabe na bato tu baosala makambo wana, ce n'est pas bon. Oza mwana mobali, okomi pédé na ndenge ya solo na soki eza mpona koincarne na rôle, to incarnaka yango et puis Bachaîne ya Kine, donc bajeune leader neti bino boye, mpo chaîne na Kine awa, il faut apesa nsima epa bakolo chaîne. Buko mino olapa, moto ameki kopropose nga bongo. Neti yo olataka bien boye, Brife alataka bien, nga mpe faut baforme mwa bajeune mwa poto oya. Nyonso eza ngenge, eza palata te, eza wolo te. Nga nasambelaka na bima, nayebi Nzambe oyo nasambelaka. Nazwa, nalala, nazanga, Nzambe apesaka nga, nazala nde nazali. Merci beaucoup. C'était la Brifi la merveille alobi. Wolo pe palata eza ya Nzambe, azwa azanga, akobatela kaka kimobali na ye parce que aza noko. Numéro contact, rappel lisusu. Mon numéro, c'est +243 89 633 0667, +243 89 633 0667. Mami Kabuya, bambote ebele, sœur na nga Jovita Maria na Belgique, bambote na yo Jovita Maria. Et puis mama Jeanne Badjogo, motema malamu na Londres, mama Jeanne Badjogo, mama Jeanne Badjogo, mama Jeanne Badjogo, umela na Kuna Facebook. Ouais, Facebook na ngai tonda, mais je ne sais pas, c'est Brifi Luendula Lutumba, Brifi Luendula Lutumba quoi, bazwanga. Merci beaucoup. C'était la Brifi la merveille Lutumba balobi garçon fraîcheur oyo evora toujours na groupe ya maman na biso Mbado Sombo ya Freddy. Oyo tomekaka un peu kobeta masolo na ye, tomeka un peu kosola. Quant à moi, j'ai dit merci à mon équipe technique Yann Mabo et Dimitri Bongana, à ma grande sœur propre Nancy Ngalula, Alda Chims aux États-Unis, Nda Maël l'Africain libre, mon partenaire au fils na kati ya Conventry. Lui, il est mon papa, mon papouche, mon conseiller parce que a conseillé toujours makambo ya kitoko. J'ai dit merci à Trésor Ngangu, mon boss de Congo Référence TV, kuna na kati ya States. J'ai dit merci à le mignon garçon Patrick Moulé Babalobi, ngala bako belé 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 po oza pe kaka wana pour soutenir nga. Merci, merci à vous tous qui m'aiment beaucoup beaucoup. Ma fille chérie Difani Amunazo, des gros bisous à vous, je vous aime tant. J'ai dit merci. Chati la Star, groupe cinématographique, La Liberté. Liberté!